Lisolo ya pasi pe mawa yaya baboko laka mabete okomona na ba famille mususu mama azali ko couvrir mwana ya mobali oyo azali na comportement malamu te olies na le papa azali ko couvrir conséquence nango et soukaka toujours mabe un drame qui vient de se produire yaya. Maman Sylvie Louise Tengo Yebele a été assassinée, étranglée par son propre fils Landry Yebele. Pesi pasi ya kusakanate, mwana oyo a étranglé maman na ye pona maman a siliki a longola qui est à pesa qui appartement alobi akoyi mukolo alokeli esika wa dofanda ye mokasi ba kita somela qui est mwana oya teki yango pona sa nini pona amela kabongo putulu est-ce que komi meurtre esuki wa nzoka Landry Yebele oyo maman abandaki ko protéger fils abama aboma qui peut suka asi aboma koko na ye na étranglement maman abomba secret wana tango maman yeboko ekweli pa kufuboy ndeba secret oyo ebimi police a expliqué. Il va utiliser un subterfuge en disant à sa mère que ce matériel se trouve dans la chambre. Le temps pour le moment d'aller dans la chambre, il va se rassurer que de bloquer la porte d'entrée. Il va se saisir de sa main, va la plaquer sur le lit, lui attacher de main et l'étouffer. L'étouffer avec la tête d'oreiller jusqu'à ce que mort s'ensuive. Il va ensuite tirer le corps vers les toilettes, le sectionner à l'aide d'une scie à métaux avant de ranger dans 2 valises. Tangu a étranglé maman na ye a katie mike a tie maman na valise mike combien en 3 morceaux a tie maman na valise kasi à l'aise qu'il était à juifon ya maman a sali ba transfert boyebe loko ni na sombi a sombi na ye kaka ba PlayStation na kokende ko sakana ko enjoy na ba boîte de nuit na ba ninga na ye jeune garçon oyo azali bongo na 23 ans Landry Yebele yango tokosola lelo awa na émission ya lelo makambo oya ba mobondo ça a fait couler beaucoup d'encre ndenge balobaka bongo na lopoto yaya babaki la nuit peut durer longtemps mais les jours finissent toujours par venir ba kombo e bandi kotangama ba kombo batangi awa bato baza impliqué na makambo ya ba mobondo e ko kamisa yo ngai e pesi ngai mutu ko swa bozo na no premier partie image oyo panzu na kati opération olie amema ba soda bisika mobondo azali. Il a préféré que bomba ba mobono na kata libulu et que désorienter armée na nzela mususu. Tola nananu yango et on revient juste après. Colonel Panzu aza ye mokote azana batu oyo bazo travailler na ye na se mwana soso azo vimba na nzungu elingi kolobake ba mama na ye bazana se lelo nazo bimisela bino ba sekele na bango 1 tozana ndeko Frida Mouche aza pe député na parlement 2 tozana député Jonathan Bialusuka aza Elia Changu aza impliqué na affaire oyo 3 tozana Laurent Batumona baza impliqué na affaire oyo. Pourquoi? Parce que Laurent Batumona aza na ferme na ye côté à Mobondo wana en voulant qu'on récupère ferme wana illégalement na maboko ya chef Doumi a ordonnaki Mobondo baboma chef wana bakata ye mutu batindela ye yango toleka na image nalobaki lelo tozana masolo ebele te tozane na ba preuve. Yaya yo mutu olataka size to ba pointure ba sapatu ya minene yo bandinga basalaka makolo mikie kasi na nenga mabete likozaka munene la partie à 42 donc 45 mata kuna tala solution ezwami maman na biso Rosanta Beauty maison Rosanta Beauty place Elibino solution Rosanta Beauty ezalaka bongo na Canada ye na Rosanta Beauty bateka kuna bateka ka ba sapatu ya ba makolo minene
43, 45, 44, 46, 50, 52. T'as la solution ezwami. Ceux qui vont te support, ya basi to ya mibali makomnene solution ezwami. Asuki wana te mama Rosanta. Eh yaya Rosanta voilà. Rosanta beauty ya sili wana te ye ateka kapeba oyo. Mais oh ba ngoni. Voilà. Omoni hein. Moni Koli Outibongo na Canada et Komi la Rosanta. Au moins be sharp oyo. Be sharp yaya. Voilà. Voilà be sharp kitoko. Yo ola bon monsieur. Okene na feti. Feti. Okene na feti songo olingo osala unique tala be sharp ya solo ya ngoyo. Be sharp oyo. Et rappelenga époque ya président Maréchal Mobutu. Vous comprendre nenga wana kolinga be sharp mingi. Donc be sharp oyo po ozwango yo benga maison Rosanta Beauty ezali bongo na Canada na Toronto. Au fur et à mesure de l'émission tokobanda kozongela ngo boyebi ba sharp te obali ya solo pa ta sharp ola tie sharp boye. Vous comprenez? On l'a dit sharp, on moi chemise, on a 4 na veste. Prochainement, on a dit sharp oyo ya Rosanta. On l'a dit sharp awa ozui oyo moko bataka la poche, au tient la poche to kozong lango au fur et à mesure. Alors, ceux qui ont besoin et à contacter maison Rosanta Beauty place topé plus ne bolingi. Benga bango na numéro ozali komona wana plus 1 365 33 69 83 8 na bandeli benga bango na numéro plus 1 360 336 98 38 wana okozwa bongo maison Rosanta Beauty na Toronto na Canada bakotina ya makololo taraminene à partir à 45 mata kuna 52 53 54 numéro 55 tina 58 yaya ko hésiter benga soko ko numéro te benga biso ko na TikTok au compte TikTok obetikaka Rosanta Beauty okomona bakola on ba ta be shop wana ndenge ali ko défiler wana yo koti bongo na Rosanta pona o se procurer na numéro ya sapatu oyo ya yo kitoko makasi landa écharpe ya été yango zo bana déjà na Europe voilà même na hiver pour la Afrique wata yango ya ndenge wana ne écharpe nango prochainement bon na tokola tango ndenge eko bima. Je suis Rosanta Beauty. J'ai décidé de faire ces vidéos pour vous répondre aux abonnés à la recherche des écharpes. mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokoya mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro. Mbote na bino bandeko balandi ya Radio Lokole Télévision bisika nyos tubozwami merci na confiance pe fidélité
bozali toujours kopesa na programme oyo radio lokole et pa wapi tokuta na kapona kobeta masolo ya makambo zali koleka bongo na communauté na biso africaine en général mingi ya biso batu ya mangala soki webingai merci mingi cela nous va droit au cœur kasi soki mbali boso yo otala biso yebaka benga biso fiston pelende tata ya Sedek pona komona ba image kitoko boye bayango radio lokole télévision ezala kana équipe munene équipe choc oyo il faut bokanga pa komona bango boye baka kutana muto ya biso ngai muto entel ya radio lokole télévision foyebaka na réalisation tout ça la kabongo na Chris Larize Pelende qui est toujours assisté par Winnie Larize Pelende na côté à régie c'est toujours Claudine Larize Pelende la fille à papa nous surtout sous la coordination et la supervision il y a maman Rina Umbi Larize Pelende la femme à la compressa vous comprendrez ce qui est bien et qui ndaka ndengoana il y a tout ça kana wali boso soki mbali boso yotala biso mama kami balemi satu ils a facile à digérer facile ya kosala yango au s'abonner kaka au s'abonner et puis ceux qui au s'abonner ko boss na te au filaka bongo cloche à notification pour na orataka ba programme na biso ata soki mu kete surtout yaya kotiaka ba j'aime mota kotiaka ba j'aime ça nous encourage vous allez kota la biso mais ba j'aime boye kota muke to ça à l'abri ndenge soko ligne émission oyo continuer tout ça à l'abri to boss na raté kota ba j'aime ça ne coûte rien et ça au fele au fini au moins ça très bien au fini on aura bout et comme une noix très bien voilà et puis to partage à chaque fois yaya tolobaka masolo oto beta awo soki esungi ote mais ekoki kosunga ndeko moko songolo esika moko pakala est-ce que comprendre c'est que bien un clin d'œil spécial na Michael Josh griffe ya mwana mboka basé na New York aux États-Unis côté na site ya Michael Josh LLC okomona ba article ya marque na marque yo mtolinga ngolata ba super wax hollandais kota kuna pona se procurer na eloko oyo yo olingi ba montre ba chaînette ba super wax hollandais nyoso tu oyo kozwa kota bongo na site ya Michael Josh pona bino ba tu bolinga ngolata ba sapato to bozala ba makolo ya minene eza osalaki yango na côté nzambe nde asala ondengo wana alors solution eye awa na radio lokole télévision yaya benga bongo maison Ressenti Beauty Plus parce que bongo na Canada na Toronto et pa wapi mama Ressenti Beauty ye ate kaka ba sapatu ya makolo ba te makolo bina parti à 45 mata tina 70 ata l'autre numéro 100 ko banga te benga mama Ressenti okozwa chaussure oyayo imaginez ka kana traka muto modi kembe ata 55 mais ba size na ye ezali est-ce que okomi c'est que bien asuki wana te na ba écharpe kitoko ya écharpe kitoko soko lingo za élégant o s'habiller unique chemise otier écharpe na kati otier moi esthétique nango wana c'est bon ba écharpe eza ya marque na marque ya tina liputa kaka ndenge yo moko okulinga benga bongo maison Ressenti Beauty voilà. Tobosani peut-être au compte qu'on rappelait anti-poison ezali yaya batu bakomi koina batu makasi surtout na génération oya biso oyo n'ayez confiance à personne dans les autres robeta lelo oyo Landry a bomi maman na et Sylvie et pas si pour la nini confiance la confiance n'exclut pas le contrôle parce que ce qui maman oyo tangu moi la ça qui crime à liboso ce cas de ça qui moi peut-être elle nga okufate Sylvie c'est une grande dame chargé à communication, journaliste si vous voulez. Et pour l'Afrique centrale, Asa reconnu à Rosarata, tué facilement, étranglé par son fils. Il y a beaucoup de la vidéo, scénario n'est pas soit Kassi, Yambo, Tobet, les solutions à Sylvie, ou si passe à Rosarata, tout le monde en parle. Tikato, Lobela, moi, des 3 points Oyo, pour Moni Bongo, na sommaire. Yaya Makabuya Babobondo na République démocratique du Congo, ça fait couler beaucoup d'encre. Toyoka ki ba les ondi, ba kosela ki mutu intel boy. Oh King Fabrice Zombinde azoko motivé, azoko sobo bondo président mo kontiamboka tinda kiye akende kunu na pétrole bateke isika wapi bitumbezali entre bateke na ba yaka akenda ki asala yo ayoko sala wana. Toyoka kini le gaki wana oh na kanga ki maloba moko oyo zombia banda ekoloba ba politique ba la kati makambo obotika makambo oyo nzoka sikabwe biaya batangi quelque nonga epesinga mutu ko so batu oto wale ko kanta batali batu ya peuple mboso kudi ya kwanga pepe mboso alobaka yango na parlement
ba député quitter les groupes armés monaka lokola ba seki mais tala sika ba vérité ba ndeko mandeko oya bangité atangi ba kombo ya bato mususu oyo baza impliqué na affaire ba bobondo ngai pesi ngai mutu ko sona ko banga melikambu te et réveiller esprit ya to la muka c'est pourquoi n'ayez confiance à personne landa ndeko confrère na biso oyo azoko dénoncer il a cité des noms oyo et okamu sa peyo Adolphe Dominguez zala wana po yoka ba kombo oyo yemba landa tozaka kana dossier ya bitumba ya mobondo troisième partie bisika tolaka kibino chers compatriotes que tokoyana ba preuve oyo ezo impliqué officiellement le colonel Panzu na kati affaire ya milice mobondo bokoto makambo eza ya koinda wa. Chers compatriotes, bonjour et bonsoir de partout où vous suivez la RTBA, votre chaîne de vérité. Bienvenue dans votre magazine d'investigation qui dit vrai, qui dit faux. Et moi, c'est votre humble serviteur, le conseiller spécial, le PM Maestro. Chers compatriotes, la fois passée, première partie, la deuxième partie, il y a investigation auto balance qui bino ango. Et en ce moment que je vous parle, Konziamboka ba interpella Kingai. Yangwana Sengbino bo partager message, partager et comme la Mokonziamboka et surtout au général Likulia, l'auditeur général Yamboka Nabiso, papa totikalaka na yo yonde mutu okoma ko travailler na intérêt ya peuple congolais. Lande la biso likamboyo parce que makila ya bana mboka esili kotanga. Chers compatriotes, na banzi avant tokota na mozindo ya masolo na biso na pesa bino na ta preuve moko ya liboso bomona parce que koloba loba mingi mbanga pasi na lobaki na bino ke commandant Panzu aza impliqué pe azo protéger mobondo bato ebele ba finginga na ba commentaire pe ba kanelinga na ba commentaire. Chers compatriotes, troisième partie na la kagibino yango yo lelo tokomi bozwa nous première partie image oyo Panzu na kati opération olie amema ba soda bisika mobondo azali ya préféré ko bomba ba mobondo na kati libulu et ko désorienter armée na nzela mususu tolanda nanu yango et on revient juste après. Nabanzi bolandi nabanzi bomoni sikoyo na ebisaki binoke colonel Panzu aza ye moko te azana batu oyo bazo travailler na ye na se mwana soso azo vimba na nzungu elingi kolobake ba mama na ye baza na se lelo nazo bimisela bino basekele na bango. 1 tozana ndeko Frida Mouche aza pe député na parlement. 2 tozana député Jonathan Bialusuka aza Elia Changu aza impliqué na affaire oyo. 3 tozana Laurent Batumona baza impliqué na affaire oyo. Pourquoi? Parce que Laurent Batumona aza na ferme na ye côté à mobondo wana en voulant qu'on récupère ferme wana illégalement na maboko ya chef Doumi a ordonaki mobondo baboma chef wana bakata ye mutu batindela ye yango toleka na image nalobaki lelo tozana masolo ebele te tozane na ba preuve. Chers compatriotes, eloko ezo lelisa nazaki pe na courage makasi te mais nalobaki lokola na prometaki que il faut rendre histoire au public pour que na ba konzia mboka ba yoka ba intervenir ndele yo nazali boso na bino. Chers compatriotes, bato bazo semer terreur ya kosakana te pe bazo yemba ke mabele ya plateau eza mabele na bango.
Olandi, hein? Tala ndenge babomi gérant ya ferme Mouchete. Na 11 km ya Dumi. Tala est-ce que batu penza oyo bazo bundela mboka pe mabele. Bakoyi ko sala mutu boyi. Bomoni, hein? Bomoni lo nazo senga bino bo partager. Tozo ya na vidéo oyo partie par partie. Soki tokotika la ta une semaine pour na sujet ya mobondo oyo. Tokotika la na yango ti bakonzi bakoyoka biso pe ba intervenir na faveur à population. Trop c'est trop, trop c'est trop, trop c'est trop. Ndeko Frida Mushi, ndeko Laurent Batumona, ndeko Jonathan Bialusuka. Et loko nyonso ebandaka ebandeli na yango na suka na yango. Bino lokola bondimi ko tangisa makila ya bana Congo. Pona ba intérêt ya ba ferme na bino. Boyeba ke makila ya bana Congo ebandi déjà ko ganga contre ba action na bino. Et tango makila eza ko ganga bino moko bokoyeba sort nango ekozala nini. Chers compatriotes, dossier otozoe nango malembe peto ko dénoncer chaque jour partie par partie. Vous allez connecter na ba téléphone na bino, vous allez prêt à partager ba makambo yo pour te ba konziamboka ba intervenir au plus vite possible. Pour citer, chers compatriotes, en tant que votre conseiller spécial Tigana Tigela bino conseil à Lelo. Conseil à Lelo Zanine. Vous ne pouvez pas blesser à tout moment le cœur de quelqu'un, que ce soit ton associé, que ce soit ton partenaire, et attendre qu'on puisse vous aimer d'une même manière. Non. Relation ezalaka loko asinga. Tango ekatani, atato bambi na biso, mais lizita wana elubaka makambo ebele. Donc il faut faire très très attention. Yakoyeba ko blessaka bato. Yakoyeba ko zongiselaka bato basali yo bolamu mabe. Yango moni mutu alingaka yo te. Ato lambeli ye dinosaure batia huile na mesa na ye ya biloko kolia otie vino oyo Yesu abongolaka na Kana zala sir karolinga oka te. Que le Seigneur vous bénisse. Pasi na motema soki makambo oyo ndeko dénoncer ezali ya solo pour la bikutumbura matari ya bensaki soki ezali ya solo pena boy pasi mingi ba oba dénoncer te soki ozala na groupement ya mobondo wana pour na intérêt à faire menayo pour na intérêt à bien na yo tika le peuple d'abord. Est-ce que komi c'est que bien Sylvie Louisette Ngo Yebel Mama Oyo, jeune maman Oyo, azali bongo expert en communication pour ne pas dire journaliste. Salarié à la responsabilité na Mboka Cameroun, mais aussi en Afrique centrale, Mobimba chargé, il y a Forest communicateur, il y a association forestière, il y a Afrique centrale, c'est elle qui est la communicatrice. Et puis si pas si elle a été étranglé par son fils. Comment ça a commencé? Son fils s'appelle Landry Yebel. Comprenez que Yebel, c'est le nom de la famille, c'est le nom de son père, c'est le nom de son mari. Vous comprenez? Qu'est-ce qui s'est passé? Maman Oyo Sylvie, kakane na baine bandeli na kati ya ndaku mama yebaka comportement ya mwana moko lelo to eli ba ya mibali ba ya basi bo sepeli papa fisolo ba kala ba ya basi ko ya mbali pele lo akwene fragata wilanda yango. Ba maman tout ça la mingi attention oui au mona maman na kati ya ndaku mwana ayo sala mabe surtout bana ya mobali ayo sala mabe o ya sa koli maman azali ko couvrir yo quand c'est azali ko couvrir wana o ebi danger o ko na simate. Landry azalaki mwana mayele babi très intelligent ko sangate. Landry abane ko tanga l'école moko ya très bien traka maman na journaliste et puis chargé de communication à mona ka moi katuku bianza. Hélas tangu bana bakenda kana kelasi zwakata ya kosona bana milliers nini oyo mwana afrikantaka. Landry azalaki to azali mwana oyo bazalaka calme kotanga ba livre ye makamuna ye okoyeba yango te azalaka discret trop na makamuna ye pour mona yango c'est très difficile. Balobi Landry même na école c'est très difficile au mona ye azala bongo na ba camarade azalaka solitaire. Ndenge ba sport dans l'école, ba activité à l'école ya participer pour aller encore plus loin. Landry Koutou Soki à la classe Soki a lingi, Soka lingi te a mais très intelligent, attaqué te azalaka très intelligent. Qu'est-ce qui s'est passé? Babane ko bango un jour. Ndoka Landry assis à côté qui na mouvement Oyo
Bah jeune garçon, bah melaka poudre blanche, elle se comprend des poudres pembe, poutoulou. Au combien tu kana na onde ngwana, melaka na bloc wana et peut ça kay double. Bo yebi kutu, bah yemba nan o yemba o. Roi David. Wana keba na kepa, kepa et tekisaka mapango. Kepa et silisaka mbongo. Batu ebele basalaka ba millionnaire, basalaka na mbongo ba koya pona kepa. Est-ce que komi to solika pembe? Moi na koma ida ko mena biloko mabe pesipi. Yo ka so komi da addicted. Na makambo wana biloko wana ezalaka très dangereux. Un jour, maman Sylvie, oh ali grand-mère ya Landry, abane ko fanda pa moi na ye Sylvie. Papa kendaka musala, maman kendaka musala. Landry joue à soka linga qui classe, soka boy à quelle classe de Landry avait 23 ans. Tolma à côté qui na vieux déjà comme là ba poutoulou et koso kepa soki amélité tu peux me commenter c'est gratter c'est très dangereux bandeko. Alors maman s'inquiétait. Joue-moi tigana grand-mère na yé talaka grand-mère Landry a aussi grand-mère. Grand-mère pesangai mbongo. La personne bon, moi je n'ai pas d'argent. Non, personne bon, la personne bon, là il est ma kamlanga. Oh, mais comment ça? Il faut demander à ton père ou à ta mère. Moi je n'ai pas d'argent pour ta grand-mère. Koko naye, après ça elle bongo, mais jour je ne sais pas si elle avait l'argent. Toi, boya qui m'a bien dans bongo. Tu refuses de me donner l'argent, tu verras ce que je vais te faire. Landry a vu grand-mère naye, a étranglé grand-mère naye, a étranglé à quelqu'un, a étranglé dans coussin. A bomi à l'alicier très bien en bétou. Grand-mère a maintenant qu'on fait dans mingi la salon à la TV. Si ko maman à Landry, Sylvie bien sûr, Sylvie est belle. Oyo a outi koti comme ça. Tant voyez à côté maman na yazati. Oh tout ni Landry était très à l'aise. À l'autant à livre na yé, c'est comme si rien ne se passait. A tout ni Landry, mais quand on a venu à Zapi, Landry répond ses athées. Quand on a Zapi, répond ses athées. Maman Leki a quitté la chambre ya Coco, a moni Coco, maman na yé, a Zaya Kokoufa étranglé. Landry qui a fait ceci, c'est comme si Landry le gomoroté. Tant que papa paye yé, ben quand on tellement maman Zaya Moukolo, Batali, qui a fait ça? Landry a dit non, c'est moi qui l'ai étranglé, n'a bomi, mais Alingi. Pour l'année au milieu, on va dire que moi j'avais besoin d'argent, mais est-ce que pourquoi tu ne nous as pas demandé l'argent? Ok, on sait qu'on a elle n'a pas d'argent. Papa a siliki. Papa lingia benga mburamatari wa pulusu baya kotala makabo. Mais maman défenseuse, il y a mal à écouter. Non, tika et ma famille qu'on soit bon voilà, des cambias famille. D'une part, oui c'est vrai, ma cam sous la famille et sous la famille, il faut que bomba secret, mais il y a certaines choses. Oyo, ba bombaka sécrété, ba boko la kamabeti. Alors là, vous donnez papa raison, maman raison, n'engagez que beaucoup le mabéwa. Papa dit on doit dénoncer ça. Non, maman en tout cas a couvrir moi la naïa mobali, ti, a bengimbila, non, maman a couvrir n'engouana. Bon, a couvrir n'andako, te malay mukolo, bazu ya ngondengouana. Alors, Landry a commis élément dangereux. Maman tellement de qui. Landry qui fit sa maman. Papa, chaque fois, à moi Landry, alors on a dénoncé ça la bien. Alors, qu'est-ce que la maman a fait? Maman Sylvie, journaliste, expert en communication, Oya Tikibiso, Sylvie Luzette, Ngoy Yebel. Comment papa a dit que papa Yebel? Maman Sylvie a longoli Landry a joué appartement quelque part. Je vous ai dit ici que Sylvie a moi n'est-ce pas parce qu'elle est expert en communication, journaliste et surtout en Afrique australe chargé de forestier communicateur dans vous allez avoir quelque chose. A joué appartement, a joué Landry appartement quelque part, a équipé appartement. Bah fauteuil, nion surtout assez très bien équipé appartement. Tant a équipé donc c'était très bien. Alors, de temps en temps, maman Sylvie, communicatrice, journaliste, a kendara kota la moine naye Landry. Landry peut a kendara pe école à l'école moko ya très bien l'université déjà consort. Asa pe na bandinga. Alors, boya bila sino soki mutabade ya komela kepa et peut s'arrêter à mutu ko soit. Kepa est sarambongo et texte ramapango. Un jour, c'était le dimanche. Le dimanche, c'était le dimanche 50e. Le 6 avril, n'est-ce pas? Car le 6 avril, Oyo.
tangu mama kesi ko kota la laundry na appartement na ye mama tanga koti impression de bossa fungoli boy oh c'est quoi ça amoni ba kiti ezate oh Landry, où sont passés les chaises, des fauteuils? Non, maman, j'ai tout rassemblé, ça est dans la chambre. Dans la chambre, comment? Maman a remarqué, non, moi, na oyo, et ça qui est pas. A te qui va quitter, tu as le côté, comme on a pas, au moins cher, hein. Bah, toi, là, et l'autre, ça $3000, à côté, on a $500. Pour la caca, à qui ne me la quitte pas. Landry a te qui va quitter, a te qui TV, a te qui n'y a surtout, ndabo, tu les gars, terrain, bah, maman était très fâchée. Tant que maman, le retour la terre dans la chambre. Autant que quitte divan la chambre et côté la chambre, ne défend d'abord dans betu. Maman t'a côté dans la chambre, Landry a landi maman la bango na chambre kangi pot, a tindi ki maman na betu, tant maman quoi na betu, a zui coussin, a étranglé la fille, a étouffé maman na coussin. Maman garde ba étouffé la gars. Moi na mbala 23 ans na ma casse dans autres maman a étouffé maman ti maman a koufi. Sylvie Yeben, Louisette, Akoufi, responsable, il y a communication quelque part à Cameroun, mais aussi en Afrique australe, chargé, il y a communication, il y a le système forestier d'Afrique centrale. Tant qu'à étouffer, à Silicio Antea, n'a côté la vidéo, on a expliqué comment est-ce que Mboudamatali a expliqué comment ça s'est passé. À Landry a dit maman la bango, a bendié à quelle la cuisine. Tant à quelle la cuisine, Landry a quelque chose si a sombi si en métal. A découpé maman la bango en morceaux pour ne pas dire en 3 parties. 3 parties a joué ma maman a cabolé la valise. Oh ça fait pitié. Pitié. Tala maman oya boko la qui m'a bé a boya qui dénonciation pour la qui fils à papa la protéger moi tala sikawa. Baba dit celui qui a bu boira n'est-ce pas baboko la kaba bête a kati maman 3 morceaux a té na kati ya valise a joué téléphone ya maman librement a bandi ko ça la transfert la maman avec quand même l'argent a sali transfert il y a 9000 quelque chose comme ça francs CFA vous mettez ça en dollars vous allez comprendre 3 euros ou comprendre tant que sali transfert wana atiki maman la cuisine abimi akei asombi ni do bebe nga woni PlayStation hein oh ça kara PlayStation asombi PlayStation asombi sunini boko ka ndenge officier azoko expliquer et puis abimi maman sanaye bakena boîte de nuit komela kosala ambiance ya kepa eteki sakaba pangu kepa ba erreur entre temps akei wala kotoyo ezaki dimanche le 4 avril n'est-ce pas lundi mardi Papa Yebel a remarqué que sa femme n'est pas rentrée. Donc la femme est portée disparue. Papa avait peut-être cru, Ney Mama Kendaki, à Kendaki Ndengouana, Moussa Lere Makasi, il a fallu envoyer message. Message, il était dans un téléphone pour tout fermer. Ça inquiétait. Papa est allé alerter la police. Voilà. A Fungoli, qu'est-ce que la police a porté plainte que moi a disparaître dimanche, lundi, mardi à Zomonate. Entre-temps, ce même dimanche là, Landry, dans cette vidéo, a la boîte de nuit, il a fait tant que commis 0 heure. Boutou et Koki, Landry a vite compris. Là, je n'ai pas compris si son ami était complice ou bien a bien meilleur ami. Mais quelque part, on nous a dit que Landry a l'ingraba camarade était à la solitaire. Mais, je ne sais pas qu'est-ce que Landry avait dit à son meilleur ami, mais dans 0 heure, Bazi ma valise wana. Bazi ma valise wana, Bakei Babimlango, Bakei ko boaka na rivière. Na rivière. La rivière wana, il y avait un pêcheur. Na tongo siko lundi. Bato bakitaka ne balé, akitne balé mutamoni valise oh. Amoni valise oh ba valise oh boza ba biyibi, ba valise ba mbongo te ba ko boka kwa zara kita. Mutuana kiti asimbi oh valise za plewe vimbi bonene oh mbongo te ba dollar zali awate. Afungoli valise a côté liboko amoni lokola ba misuni bi oh. Donc mutu pena asoma misuni ngombe elembi de yango alembi na ye ayeko sundula wa abombi yango ayako zoto nini. A côté si pena bi afungoli be oh asimbi quiz afungola be mutu agangi abengi muninga na ye abitala mutu azana sewa ba kati ya morceau. Batali be ba bengi mburamatari. Entre-temps, Kuno a porté des plaintes.
tango la patala ya tali sali constat a juko a ke kotana mort a bengi ba papa ba identifier tango papa yebel a ye ko identifier. Il a remarqué que c'était son fils. Et puis si pas si à consacré. Enquête, ça a duré que 2 jours. Yaya, batum sous balère à bangote. Batum sous basala à mabete. Enquête et humilité. 2 jours à Pamba, ils ont découvert que c'est son fils né à étrangler. Tant que pas fils naïe, tant que kangiye. Abandi qu'on rencontre ce qui s'est passé. Alors papa a profité de l'occasion. Papa ce qu'on a dit Koloba, mais Sylvie, moi je t'avais dit, cet enfant n'est pas bon. Et il avait déjà tué sa grand-mère, dans étranglement boyé. J'ai voulu dénoncer à la police, au boya qui aux yeux le molier, au qui ont foutu l'appartement quelque part. Tu vois, ce qu'elle a fait à ta mère, qui est sa grand-mère, yango a sali pegayo. Alors plus pire encore, sa grand-mère, nous autres qui bimba yo a kati yo en morceaux. Ça fait mal. Bah tout ni moi. Est-ce que au bout de grand-mère na yo? Oui, à bout de grand-mère na yo. Qu'est-ce qui va pas? Bah vérifier dans mes cols. Yango situation au bio azaki mwana malamu aliko tanga livre mingi et koso azaki solitaire, ça c'est l'école qui a dit tout ça. Et pesi pasi ya kosakanate na lingi otala ba résumé oyo purusu mburamatari ya Cameroun ndenga aliko expliquer était ya bino landa et bongo tous en escorte direction quartier Damas à Yaoundé vers le sentier de la mort. Ici la scène de crime balisée et les portes scellées depuis l'ouverture de l'enquête. C'est le domicile de l'assassin présumé, laboratoire de cette horreur du samedi 6 avril 2024 au soir. Le fils maudit rentre là pour raconter son crime. La victime, sa génitrice, vient ici ce jour-là, en bonne mère, voir son fils en location depuis un certain temps et lui laisser à manger. Elle constatera que le mobilier acheté avait disparu. Rouge de colère, elle engage des remontrances à son fils bien-aimé. Il va utiliser un subterfuge en disant à sa mère que ce matériel se trouve dans la chambre. Le temps pour le moment d'aller dans la chambre, il va se rassurer que de bloquer la porte d'entrée. Il va se saisir de sa mère, va la plaquer sur le lit, lui attacher de main et l'étouffer. L'étouffer avec la tête d'oreiller jusqu'à ce que mort s'ensuive. Il va ensuite tirer le corps vers les toilettes, le sectionner à l'aide d'une scie à métaux avant de ranger dans 2 valises. Dans les téléphones de sa mère emportés, il va faire des retraits d'argent, 900 000 francs environ. Il ira s'acheter une PlayStation 2, téléphone et plein de petits gadgets. Le soir arrivé, il va inviter ses amis dans un snack à Damas. Ils prendront un pot. Il va s'excuser vers minuit pour prétextant avoir une course. Mais en fait, la course, c'était aller chercher les effets les sacs dans lesquels sa mère était emballée. Direction Etoameki. Dans ce ruisseau, il va jeter les 2 valises contenant les restes de sa maman. Le matin, pour effacer les traces, il va appeler un ami, ne sachant pas conduire, pour l'aider à déplacer le véhicule de sa mère pour soi, sans rien dire au sujet du crime. Les téléphones et les clés du véhicule seront jetés dans les environs. Deuxième crime en fait, à moins de 6 mois. Le 6 novembre 2023, sa grand-mère, en photo, avait été assassinée par le même bourreau. Visiblement dans les regrets, il accuse le sort. Je ne sais vraiment pas ce qui m'a pris. Je sais pas. C'est comme si c'est un esprit qui m'habite. C'est pas moi qui fais ça. Je sais pas. Je sais vraiment pas ce qui me prend. C'est comme si c'est un sort. Ce sont des caméras de surveillance qui permettront à la gendarmerie nationale d'interpeller l'assassin. Fin de parcours. Place à la justice. En escorte, direction quartier Damas à Yaoundé, vers le sentier de la mort. Ici la scène de crime, balisée et les portes scellées depuis l'ouverture de l'enquête. Voilà. Je crois Toyoki. Awasiko Mutunezali Yaya. Na esa kabino soko betili solo et ça la Cameroun et ça la Congo démocratique, Congo Brazzaville, Angola, partout joie Angola kola et salami et sikayo osali. Papa avait raison,
de dénoncer Landry quand elle avait étranglé, sa grand-mère, de dénoncer la police où il avait tort. Est-ce que si jamais si papa dénonçait Landry à cette époque-là, sa femme allait mourir? Est-ce que Landry allait encore étrangler sa maman et plus tard les découper en morceaux? Il ne faut jamais faire confiance au mal. Il faut dénoncer le mal. Il y a solo babaka, bamikota babaka, tobotaka bana, mais tobotaka mité maté. Parce que la raison est msusu. Oui, c'est vrai, ça fait peur mal. Asali mona nangai, naboti, mabe koti. Oh ya kufi wana, asali grand-mère naye, mais maman nanga mais ya sa kufi to protéger oh asali vivant. Oui, c'est bien beau, mais makambu msusu ba protéger raté pour les pires peut arriver. Tala sikabui. Et comme si ko 2 meurtres, est-ce que bah quoi accuser na 2 meurtres, ton meurtre mo que pesi mutu ko so. Est-ce que papa la yebel pesika bah ko condamné était parce qu'il y a qui crime salamaki à Bombaka 3 ans passés et ko tourner mal na été. Et retourner en vinaigre et puis si pas si à Kosakarate, papa, maman, ils allaient radio le coller, seul programme, la seule émission au Bofandaka pour aller côté dans ce qu'on a simbi quelque chose. Si l'enfant fait du mal, dénoncer, oui, il y a certains mal, oyo, au cours de ce en famille. Mais quand tu as mort d'homme, meurtre, oui, et que meurtre, il faudra dénoncer, éviter, oui. Bah, meurtre, c'est comme ça, ma circonstance, mogoboyi. Peut-être de commander Kobunda par mégarde de Moko à Salimuninga Mabe, oui c'est vrai. On peut voir les oxys dans la famille. Mais il y a mal que Oyo, je ne sais pas. Voilà. Landry a tué sa mère, a étranglé sa mère. Ozaki protecteur naïe, tango a étranglé qui grand-mère naïe. Dans l'histoire, il n'y a pas si drame à bouillir. Pas si à Kosakarate et ça na bongo na Cameroun na Yaoundé ngana yebi pe lisolo ko boye ça na Kinshasa na quartier Salongo ba frère mbalo abimaki ba bundaki ba bandé ko welela fufu elala na madesu muninga msusu ataki muninga na mbili mais ba sisaki on ndenge ya famille yango na pesa ka conseil na ba couple na ba famille ba bilo ko sensible lokola ba mbeli ezali arme muneme mbeli oko sala ngom sala be ndako maman papa na cuisine botaka ba mbeli à la disposition ya bana boité ezala ka libana ezala quelque part coffret ba mbeli ba fourchette bomba tout instrument o ezali sensible et ko sala mutu mabe bo bomba ngo tika la ka boité o sala limbeli zongisa ngo na coffre. Au sali fourchette, si c'est un coffre, on ne sait pas tant au diable à Kotaka, tu ne sais pas. Talaka et puis c'est ma passi yaya, passi à Kosakarate. Voilà, t'as l'histoire, il y a Sylvie, communicatrice, journaliste, et au moins on a étranglé, moi on a combo ya Landry. Ça s'est passé le dimanche 6 avril, n'est-ce pas, na Yaoundé. Et puis c'est passé. Voilà, mesdames et messieurs, c'est avec tristesse que nous bouclons cette émission, mais comme vous le savez, on ne peut jamais terminer cette émission sans pour autant remercier l'équipe qui nous a tenu compagnie. D'abord, on vous rappelle que, voilà, cité Oyo Baza involve na ma Oyo trafic à Bobondo, Bali Kosa Kobumaka Batu, et Pessinga Mutuko Sukatara Bakingo Nzoka, Bato Toyebi Baza Kati, Passi à Kosakati, je crois, Muramatari à saisir dans les camps Oyo pour Asalabongo Justice. Merci à Chris Lariz Pelende, réalisateur de l'émission Oyo, assisté par Winnie Lariz Pelende. Merci à Régie, je vois c'est Claudine Lariz Pelende, la fille à papa. Nous sommes tous sous la supervision. Il y a maman Rina Umbi Lariz Pelende, la femme à la compressor. Vous comprendrez ce qui est bien et Kendaka Bongo. Yaya, soki osana lisola ko pesa benga biso komi to kusmate soko zubisote tika audio to koka audio to ko bete yango kaka ndenge olingi to bete yango. Comprendre bino batu boata ka basapato ya minene benga bongo ressenti beauty plus. Voilà un petit poison benga biso to ko en contact. Vous comprendre voilà ekendaka ndengwana. Allez, portez-vous bien. Aujourd'hui c'est samedi hein. Ah voilà, samedi. Babaline, jour au ngoula la ramona les ara vendredi to samedi, jour ngoula la ramona naïe. Vendredi to samedi, week-end, c'est déjà le week-end non? Voilà, allez, portez-vous bien, santé de faire à tous hein. Chap chap. Et tchara. Komborangai fiston Pelende, tata ya Sedek. Merci na sponsor officiel ya chaîne Oyo
Radio Locolé. Il s'appelle Michael Josh. C'est aussi pour s'habituer déjà pour Ebiango. Michael Josh. Logo auto griffe à moi Mboka basé aux États-Unis. Et pas wapi ya soki olingi osomba bilamba ya marque na marque kota bongo. Et pas Michael Josh, surtout bilamba la sécurité, nyon surtout non besoin quand pas Michael Josh au commun yango. Ce qui est spécial c'est quoi? Til le 30 avril, Oyo, Michael Josh a quitté si bongo ba montre, bongo batunde ba liko sobo ba montre, talaka montre ta résistance, montre Oyo, okoko tangona kata mai, okoko pour na mbula, okoko soko na mbula na nkona plage et kolongwate, confort. Benga Michael Josh pour na ozo montre ya kitoko na moins cher kititalo. Yo pe muto lingra kolata bongo ba super wax hollandais. Michael Josh a sali promotion. Sika boye kaka 50 pièces te ata parti à 2, 3, 4, 5 pièces. Benga Michael Josh comme ça okozwa livraison à domicile. Soki ozali na moyen ko na site ya Michael Josh te. Michael Josh LLC. Benga biso to continue là au lien site wana topé toko pesa yo numéro ya service clientèle ya Michael Josh. Voilà ekendaka ndingo wana pona yo muto mitungisa ma poison na nzoto to bateli yo poison to yo ke affecte wapi benga biso toko chayo en contact kama ndeko o ba na anti poison pona yo o bongama on ne sait jamais yaya fabi to tika kala baninga otikala kala makambo échanger est-ce que comprendre anti-poison ezali benga biso otoloba kite tolobi mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro